ezala kaka boye oyo etali politique ya mboka mwana mboka maître Landou Mandundu Patrice Emery président national asala choix moko ya malamu ya kosoutenir vision mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Fachi Beton oyo etali réserve nationale comme actualité politique nakopesa explication ya réserve nationale elobi nini ezali mbongo oyo l'État akotisaka na banque mosala nango ezalaka nini soki mbongo wana ezali ebele nazali commerçant nakei na mbongo na ngai ya dollar bito nakei na bafranc congolais bapesi ngai dollar mpo nakende kosomba biloko libanda franc congolais etikali na kati ya banque na biso banque centrale mpo circulation ya monnaie ezala malamu na mboka oyo ezali sango ya esengo na manda ya kala to na régime passé tozalaki na montant wana te batikaka biso na 800 millions mais lelo oyo tokomi na 3 milliards 500 000 dollars esengo te esengo te ezosalema ata na tobandi kolia fufu te tobandi kofuta transport malamu te ekokita tokomi na 3 milliards 500 millions de dollars oyo ezali réserve d'échange oyo etali senko batata milimo na biso senko nazala respect na bango pamba te tobunda na bango bitumba po tobenga na mwana mboka Joseph Kabila na pouvoir akenda mpe ya sonam oyo etali consensus ya CENI na article 17 ya charte ya baconfession religieuse article 17 elobi nini en cas ya consensus esenge tokende na maponomi basengi bango tokende na vote batata milimo baboyi bandeko si confession religieuse wana bavote ndeko Denis Kadima nakopesa bino révélation moko ekamwisa bino même abe malumalu na 2006 basignaka PV na ete epa ya Senko na SCC soki lukuta kota na Google vérifier SCC na Senko basigna PV ya malumalu te sikoyo lobi lisusu na Top Congo na landi mama Geneviève Inagozi a révélé biso lisusu alobi na série ya Ronsa Malonda ezaki toujours 6 confessions religieuses oyo basignaka PV ya Ronsa Malonda ndenge ngo pena oyo akadima donc mama Geneviève alobi boye FCC basalaka erreur pamba te bango nde bazalaka majorité na parlement Thierry Kamuna akamwa bi oh bosalaka erreur wabi ezaki erreur siko foto bongisa na tour oyo foto ke na consensus na charte na bango elobi nini chaque confession religieuse azali na droit avoir moko catholique voix moko SCC voix moko oyo Dodo Kamba Kamba église de réveil voix moko islam voix moko kibangiste voix moko sikoyo 8/6 nani azwi wana eteli catholique le lobby na pokwa mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi aoti s'adresser na nation azo signé ordonnance nommant les animateurs de la CENI bolinga te élection en 2023 ezali élection en 2023 ezali bandeko na ngai tofongola miso mwana mboka maître Landou Mandundu akokoma député en 2023 basoluka to dialogue contre nini mpe contre nani dialogue ya nini mokonzi ya mboka azosigné ordonnance donc kadima je crois semaine prochaine banalisia mosala po apesa calendrier na ye na 2023 élection esa nini ezala biso mpe na P4 tofongola miso tokei na élection ya bagouverneur na bavice gouverneur de chi ekosalema na 13 provinces ezali 14 provinces mais province moko ya Ituri ekosalema après levé ya état de siège donc à partir déjà ya lundi rapporté à CENI Norbert Basengesi a CPC déjà autorisation bandeko bakende ko déposer ba candidature na bureau ya CENI batu ba ko rester élection ezali
Corneille Nanga, l'équipe naïe. Donc, pendant le 25, sur le 30, ma candidature est Sili. Le 3 décembre, donc une élection. Si Manango, après le 3 décembre, PESI, publication, Oyo, cause de la province, diriger la province. Na Congo central, na Maïndombe, na Kasaï, na province de l'Équateur. On est dans l'élection. Pour Italie, FPAI, cordon Patrick Alobaki, force politique alliée à IDPS. Pour le moment, na mona mboka, Laurent Batumona, pour Azali na incompatibilité. Après ça, Moto Molo et pas Maître Magloire Kassongo. Yende Motozo dirigé. Pourquoi Laurent Batumona a dirigé pas Maté Azali, DG, il y a ODEP, la carte il y a présidence. Pour Italie, Banyongo et Mboka, Yende Moto dirigé Yango. Comme Azana incompatibilité, après ça, bateau de commandement et pas Maître Magloire Kassongo. Maître Magloire Kassongo, le Biboé, a encouragé Boinea, Mboka Christophe Mbosso, a invité le chef de l'État à nommer Bandeko ya Seni wana pote ba na musala tozana posa élection et salima. Tamizage ezalate. Moïse Katumbi azali membre ya Union Sacrée, beaucoup de respect. Moïse Katumbi atindaki correspondance et pas Mokonzamboka. Alobi na Mokonzamboka azo regretté pour assurer poste à vice-président à Sénité. Mais à Sengi la chef de l'État. À Sengi la chef de l'État a signé ordonnance. Il y a des gens qui ont signé. Ceux qui ont signé, ils ont signé et banité. Maître Willy Wenga, il y a toujours un Seni. Parce que l'animateur à Seni, ça combien? 12. Ça combien? 12. Oh, normalement, ça a combien? 15. 3 basalités, tout ça là, nini. Constitution et perception, c'est là. Maître Willy Wenga Lobi Boé, en cas de quoi, constitution c'est ça limité. Les confesseurs religieux sont batindi, batumisa to bazozangate. Baboyi na bango. Mokonzambo ka consigné ordonnance ya 12 wana. Bakota na bureau ya ndanga. Basa aposa to dialoguer pour Mokonzambo wasani nya bioma mabe. Exactement. Donc ina o Italie Mokonzamboka yebi bien que non. Oyo biso tozozela fufu. Abasani etonda soso ekita tozozela bana batanga malamu o etali éducation ko gréver ezali droit constitutionnel ezali na kati ya constitution kasi esengeli banseignant na gouvernement bavanda basolola batala makambo oyo ya gratuité likanisa gratuité ezali na article 43 constitution soki oye kovérifie tokomona yango excellence président Kala Kabila atiaka yango en marche te kasi Félix ntango aye atia yango en marche ezali likanisi moko ya malamu kasi baministre oyo bazotravaille na mokonzi ya mboka balakaki baenseignant chaque trimestre tobando bakisila bino 100 000 francs po tokóma na barème moko ya combien ba plus ou moins 500 $. ndeko Tony Mwaba alakaki bango 40 000 francs. Ya bakisi te. Tozo na kati ya Union Sacrée. Esengeli toloba oya solo oya critiquer pour nini donc critiquer. Alors abakisi bango 40 000 francs te banseignant batomoki bana na biso bazotanga te. Baleki na biso bazotanga te. Ezali eloko ya pasi. Ezosenga na biso banseignant na gouvernement tovanda totala boni oyo tokosongela musala po de classe esalema bana bazwa matière ya malamu. Mokonzi ya mboka apesaki litoi atiki gouvernement agere yango aza na posa protégere na makambo nyonso te soki akoti na makambo nyonso ekoma o aza égoïste. Alors kala te consensus ekosalema bandeko na biso baenseignant bakozwa compromis oka bien mpe bakozongela classe maboko makasi maboko mpona sukisa abe Donatien Chole azalaki na conférence lobby abe Donatien Chole alobi boye soki l'État
soki l'État aboyi koyoka oyo baenseignant bazoloba catholique akozwa baekole na ye kasi eloko ezobosana les sols et les sous-sols appartiennent à qui? À l'État. Elena likolo eza ya nani? Bazumekola bango siko bango bakosalela yango wapi? Tala siko kote l'État okanga bango. Napesa un exemple. À l'époque à Mobutu, Inikin, université à Louvagnou, ezaka nani? Ya ba catholique. Mindele ne bato batonga Louvagnou Inikin. Tango amoni milinga Mobutu asali nini? Abotoli Inikin ekona ya nani? Ya l'État. Po eza mabele ya nani? Ya l'État. Donc abelo na se chole, tozo pesa boto simingi pa matia zali tata molimo. Soki balobi bato la beko na bango. L'État ko bon. Beko lo eza ya bino. Kasi ezali mabele na ngai. Bage gotonga ngona. Gotonga wapi na espace. Ko bana ba mata ba ketanga ku. P4. P4 2023 Soromoni Papa Tobegi Maître Lan Mandundu président national Licolo Baché numéro 15, numéro 20, numéro 50 et la question au Sanini Papa Oyo Aché numéro 5 et la question au Sanini Papi Macha, le secrétaire général, Gira Singongo, le Gonangai, Cyril Koumounde, Batignon Soron, P4, Babiso, Papi, Bagelo, Bachéri, on a si ma papa, oh, maintenant on a pris nous. N'a numéro, on a dit Bosso, et l'expo Sanini.
bana pompage ngomba likusa bobosana te rendez-vous eza na 2023 le lobby président a signé déjà donc na 2023 élection ezali bokovote mutu oyo aza na nsima maître oyo aza libanda movote te lelo awa chaque samedi elingi kolakisa ke toya susi ya maloka edéveloppe toya susi lobi maloka efongwama ebisa badepute ebele tolingi bakanususi pouvoir oyokani yebisa papa yebisa mama na ndako toya besoin pouvoir na biso na ngale na lukunga etikala ata bayele na mbongo ata baye na bapolo bozwa loso bolia bolaka polo mais na urne bovote bango te mpona kochute torespecte heure na 7h15 toosilisa toma na 6h30 à 7h15 donc c'est-à-dire samedi prochain ndeko nyonso ya P4 oyo yebi pardon voilà oyo yebi aza na contrat oyo ya malweka oyo aza na kimwala okomisa message biso chaque samedi toza awa ozolanda ozala cordon te yaka toza na besoin place oyo po etondaka na bato ya P4 il faut sango oyo ekende tina ipene ekende tina na mbudi ekata même frontière Tibandu Bakongo qui est P4 a ça déjà Parlement debout et organique à 6h30 Tutuki Singai Papa Chéri dans ma tindelinga message na nini na yembango na pilote problème na biso eza nini Tolanda problème na biso eza nini awa na parlement debout ya P4 nous voulons sensibiliser voilà tokende plus na sensibilisation koyebisa batu importance ya kovoter bao bazokanisa vote ezala te na 2023 lobi déjà ba confirmer Denis Kadima il y a vote na 2023 cela veut dire biso na P4 tokandi déjà ko se préparer tokandi ko se préparer ba vote oyo eleki to vota mabe bato to vota lelo baza basalela biso nini mais maître Landu Mandundu mwana ya mabele nanu kutu azwi eloko te mais déjà misala ezomona bilemo eza ebele tokotanga te lelo po soki totangi awawa ya mosusu tokoma tilobi na ntongo tometela no maître Landu maboko alors biso oyo tozali awa baselile nyonso elobi cordon Patrick tosala sensibilisation musala déjà ebandi awa chaque samedi tokutanaka mpona sensibilisation soni eza te parce que bomoi yango oyo bomoi yango oyo Maître Landu Maître Landu moto ma voisin Pio ma voisin Malala ma voisin Bakima peut-être bar Licolo yango na bakisi biso bato oyo la sensibilisation ce n'est pas du temps perdu ça nous vous assurons oyo tozo perdre le temps hein parce que lobby bénéfice nango ezali pe ozala ebele parce que banda déjà ezo salama alors moko lobby tanga na zuli pa moko na pesi batu bakimi me contenir sur tout la boue baungisa
nzova likolo ya bazwi ya mukie ale batikali biso sikoyo totikali tokodondwa P4 po moyo ezali. Merci. Tokomi na suka totikali na 5 minutes. 5 minutes etikali en tout cas ezala mpona koremercier mutu nyonso oyo abomi tana ye na ntongo akati komi na 6h30 aye na parlement de je vous dis la vérité ezali temps moko ya perdre te temps oyo tootelema awawa mutu aperdre temps na ye aza te donc mutu nyonso oyo aza ya mwana nyonso ya P4 ntango azoya awawa kotia susi te oyo ngai nazoya awawa nazoperdre temps na ngai ozoperdre temps te baoyo balandaka Jésus Christ na nsima bapendaka temps te eza boye te lokonzi ya likolo biso mpe tokomona kaka tota tokopalpe eza boye te tozalaka na eliki yake elobi ekosimba. Merci beaucoup na ndenge boye tokutana lisusu samedi prochain tozala ebele tolonga bafective ya 20-30 mo liste esalama liste ene esalama ce n'est pas pour rien mutu nyonso atie komone na kati tika koma basamedi mipona mikomone eza kaka yebake soki ligato yo kozwa bongo biso moko bakorono tokobundabunda na kati puke yo bima eza boye te parce que boyebake objectif ya parti politique ezali mpona conquête ya pouvoir yango biso toyoluka awawa toyokani objectif ya parti politique eza mpona conquérir pouvoir yango tokata komi na biso plus longtemps que possible. voilà yango mo togarde yango toyaka à 6h30 mpona lobi tozwa pouvoir alors ntongo okata pongi na yo kangaka bilongi ya bato oyaka awa lobi ekofuta biso eza boye to boye te boye to boye te alors objectif 2023 objectif 2023 panzana tokutana sikoyo samedi prochain na ba 6h30 toyokani foto na